lwi ya chani eza lwi oyo euti epai ya nzambe te mm. eza lwi oyo ezwa kokabola kongo mpe ezokotisa tribalisme na kati ya mboka avec beaucoup de respect honorable nabengi ovanda na, na kiti yoka malobo nzambe ayebisingaa le problème ezali na kati ya lwi wana ezoluka dabord nanu kufa ya ye moko ya nani ya ye moko honorable noel tiani owi pourkoa nazoobakufa kokufa na ye eza nazoote kokufa na kati ya politique iiemn politiquement eza kokufa na ye mpe histware na ye kombo na ye banda kotangamakake moto moko alingaki aboma kongo mpe alingaki kabola kongo asilakaka bongo letan pandant la nuit na se na losambo drape ya congo jusqua maintenat na monde spirituel eza ya kokatana tii lelo kopanzana par rapport ya loi oyo bazolinga bavote nazolinga na tuna tu na bango lui oyo bazoluka bavote eza ya congolais ubia ya ba étranger <coughs> nainayebisa yo omoni lwi oyo mm. ekoinisa idpes na miso ya ba bakongolais mpe mm. guvernemat oyo eza lelo ekotikalaka histwire mpe koluka koboma meme politique ya mokonzi ya mboka mbala mm. nsima bakopesaka lisusu chance te Il faut le Parce que les que les Congo, Congolais pas en Égypte, Congolais pas Maroc, Congolais pas en Brazzaville, Congolais pas en Angola. Très bien, même dans la France, en, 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 50 en dans la France. Tant vous avez avant que vous ça, les lois 50% ou étranger. Mais vous avez église, bato oyo baza libanda baanakolobani eh, batia ndobo na bango ya kobendaoyo ba, baza baliadere na kati ya église kokotisa bango na kati ya politike soko otali mingi na kati ya politike ya kongo okuta paster aza na kati ya musala na ye aza namusalani na kati ya politike a sisokotali na kati ya politike yango mboko yango ezobonga te seke bapaster oyo baza na kati ya politike bazosala na kati ya politike hmm. baza bato oyo Eh, nakoloba nini bazosalela lisusu évangil oyo biso toyebi te mei bakomi kosalela mabumu oyo babengi na kati ya politike bakomi kocontribue na kati ya makila ya kongo zambe azolakisa biso trouble moko makasi me nazomona trouble wana ezoya na deka ezoya basoda na basoda bazowelana mpe bazobunda basoda namoni basoda na, ba ba na, ba ba na, ba na kati ya mboka na biso basiliki mpe batelemi bandi kobeta masasa desordre na tuni elobei na nzambe nzambe ayebisingana yebisa guvernema oyo na ne oyo makambo oyo nazolobe eza makambo oyo ezolingi esalama na, na ne0 na 2023 okay. bazwa mayele ya bonzambe batambwsa mboka parceqe nazomona soulevema ya bamilitaire batelemi lokola bazotelemela luwa moko bapesi bango me balingi yango ba te letat batelemeli yango namoni babeti bamasasi peple makila makasi na kati ya mboka oyo mm. bogere bango mpo bango ni motu bazokufa ma bota na bainteret na bino te mm. richese ya congo eza na batu moko bazwanga otage bango ni mutu bazobongaka ka na yngo ma kongolais aebaayoka yangoa totangela yangoka na kati ya baklasi m mpo tozwa yango biso tozwa yango te mm. omona mutu moko eh, nini azwaki sp milliard <laughs> mai so natango na kati ya kongo oluka prince ya université ya pamba mpo esile okoy osala 4 ansrsi me motu moko akangi sp milliard na poshi na ye siko okoyebisa ngai ke kongolai toza beni oluso mudi eza e malédiction te mai mm. kongolai naloba yango eloko moko na kala ezalaka soki motu amoni kongolai aobenga ye motua

soki toluki makambo oyo tozokotia tribalisme pep, tozo ah, mm. so loa. Loa pe tozokunda kongo mwana oyo abotami na étranger sok aza na posa ya kotonga na mbokana ifo koya kotonga avec loi lwani boopesa atake papa naza kongole mama naza kongole Ah. Dieu m'a mis au cœur, n'a lancé message. Oyo n'a pas so, ya motema malamu, basunga n'a na oyo bo zomona, bana, obo, zomona bilili. Ndambo, na bilili. Bana o bozo moun na bilili, d'ambo najeun a rompuengaba, ndambo victoire, ndambo limite, et puis ndambo l'état pisengaï. Pour la bande de Kolanga n'yosoba congolais, bobi ba réalité ni ni too passe n'ango n'amboka. So kinga simple individu, n'a ni bana o n'aboko l'ana, ainsi dit l'éternel. Soki l'état s'est décidé, tout moun a souba fazer na zelati. c'est difficile. ya kosala ngonga moko sepusayá nazolanse appele na bana nyonso ya nzambe mpo na klase ya bana oyo mpo na loye na bango kolata mpe kolya na bango naosenga na bato nyonso baza care sensible mpe bazal na motema kosunga basunga biso mpe basalisa biso tozal na kommine ya kalamu kartie kauka référance ya monene tokangamina université Kimbangiste a venu comme on a marin numéro 16. Le numéro à téléphone à bisou pour la bateau balingue bas contacté pour la détail mon sou et plus de 143 89 72 32 229 29. Zambapamou la bataille n'y a pas Merci beaucoup. Mesdames et Messieurs, shalom et merci de nous capter à travers le monde sur Équilibre et Télévision. Jérémy Louemba, le renard du Désert est en face de vous. En tout cas, abonnez-vous très massivement pour nous encourager. Nous sommes là depuis Kinshasa, la capitale de l'RDC. J'ai le réel plaisir de recevoir pour vous le prophète Pachibomolo. Je crois que vous le connaissez déjà très bien. Nous allons tenter de parler sur l'actualité de l'heure mais également sur certains points d'actualité. Alors l'homme de Dieu, bonjour. Bonjour papa. Bonne santé. Pala gas te di Nous sommes bénis par votre présence l'homme de Dieu. Merci beaucoup. Toutes les marines à prière. Zambe momana yo angoyo tikete muli mo na yo e kamba biso. Ba bazola nda biso. Bazua ya bango, peli pambolela nda leko na bango na kombona Yesu. Amen. Amen. Voilà, merci pour la prière, prophète Pachi D'abord, euh, bonne évolution au ministère. Non, les gars, qui m'a pas la grâce de Dieu? Et tant que prophète, euh, désormais, le 6 avril, ils allaient euh, fixer comme étant une journée fériée, chômée et payée, journée du combat de Simon Kimbango et de la conscience africaine. Ils allaient, ordonnance numéro 23, 042, il y a 30 mars, au Moukondzambou qui promulgué.

Alors, en dépit de ça, on a quand même un patriote congolais, le l'autre, on a Masolo Ibélé dans Bocanabisso, l'insécurité à l'est du pays, Jean-Pierre Bemba nommé dans le ministère de la Défense, mais également l'Oa Petiani, on a l'Obama à travers euh, les débats politiques. Dans tout ça, est-ce qu'il y a des révélations qu'on a PC par rapport à tout ça Ou bien vous trouvez ça, c'est purement politique, il n'y a rien de spiritualité dans le dedans Euh, na okolo beloko moko nzambe apambola kongo pe nzambe abatela congo soki tozosalela mboka oyo mpo na sentima na biso toperdre ebele entant ke tozoluka tozwa mm. papa omoni mboka oyo eza mboka oyo eza na kati motema ya afrike mofrere tozomona bamboka ebele tozotambola na bapayis ebele tozomona ndenge bazovivre Mm. biso toza lokola batooy toza na kati ya reta lokola tozozonga nsima <laughs> mboko oyo eza lokola mboka moko eza na langage moko frère la la, la si. eh, na nga mooaloba yango lokola tos toza lokola na bilakeli moko tozoluka tosengelango bolimbisi ma réalité ya komona na misu boy kongolai alingi kongola te maipay ts bni papa toz na iese oznaaaborichese ya congo esuka na baposhe ya bato mosusu a eza naoplaio richese ya congo eza na batu moko bazwanga notage bango ni motu bazobongaka na yngo mei kongolais ayeba ayoka yangoa totangela yango ka na kati ya baklasi me mpo tozwa yango biso tozwa yango te mm. omona mutu moko eh, nini azwaki s milliard <laughs> ma so natange na kati ya kongo oluka prinse ya université ya pamba mpo esile ko osala 4 anstrs in mei mutu moko akangi s milliard na poshe naye siko okoyebisa ngai ke kongole toza beni oluso modi eza e malédiction te mei hmm. kongolei naloba yango eloko moko na, na kala ezalaka soki motu amoni kongolei akobenga ye moto ya losambo bango na mboka na bango balingaka vie des priere makasi me soki nabandi kotala na miso ya bonzambe degre kongolei akominakimotema mabe

bato oyo baza libanda baanakolobani eh? batia ndobo ba, ya ya paste, na bango ya kobendaoyo baza baliadere na kati ya église kokotisa bango na kati ya politike soootali mingi na kati ya politike ya kongo uta aser aza na kati ya musala na y azana msalai naati ya poliik iotali na kati ya politie yango mboko yango ezobonga te seke bapaster oyo baza na kati ya politike bazosalana kati ya politike baza bato oyo

avec beacoup de respect honorable nabengi ovanda na, na kiti yoka malobo y nzambe ayebisingaalezi le problème ezali na kati ya lwi wana ezoluka dabord nanu kufa ya ye moko enani ya, ya ye moko honorable noel tiani owi purkwanazoyo bakufa kokufa na ye eza na nzoto te me kokufa na kati ya politike ah, politieme politiqement eza kokufa na ye pe histware na ye kombo na ye banda kotangamakake moto moko alingaki aboma kongo

so que bazolo baba étranger ba gérer na katama belé na bisote et cause ala oui e et la oui mais cause la paix faut par rapport il y a écrit dans bible hm na zomo na joseph fois ala ki israélite hm azo na égypte le ko ala esclave mais le ko ala esclave le temps que azo kota prison roi azo pharaon azo lo ta ndoto mais d'autant ayez exangaki explication. Nainé biso mon konza mon cap président de la République, ceux qui a géré Macambo yomala muté. Ecolo que l'habitso m'a bien mis dans l'avenir, libossoya Congo. Mais il faut déjà noter que cette loi a déjà inscrit dans le programme il y a semaine nationale les adi, débattu, bah député, bah député, bah on sert débat coula. Nainé bisayo, on manie loi oh yo, ecolo yinisa idées personnelles miso ba

mai jacobo oyo azalaki tata na ye ava kufa azopambola bana wana seke azoyamba bango lokola bayisraelite letant josefe azokufa seke bana wana ntango bayisraelite bazobima ba ka na égypte batikalaka na kati y égypte te babimakay bakendakaka na eloko linge oloba ozoboya motu oyo aza 50

si vous avez un débat politique, Moïse Moïse Katumbi, débat contre cette loi. Parce que Moïse, d'après l'histoire, il ndambu juif ndambu et congolais. Alors, ils ont créé polémique. Ils ont une loi sur mesure pour Moïse Katumbi. ou bien ils ont une loi servir nation même après 50 ans. sok aza ne... mm. mm. na posa ya kokonza mboka na ye aza na droat na ngo evelation yozwi landa ngai eza revelation mpe eza biblie eza revelation mpe eza biblique naza na juje bandeko ya gefte babengani gefete bayebisi gfte babi okorenie te na bozwi na biso pourkoi mama na yo azali mwasi ya ndumba babengani ye na ka mpe na mboka bible ozoloba na ngai leta ndeko wana bimi place akendaki bayambi ye lokola ndeko na nsima bato oyo babenganaki ye nini ekomelaki bango alesy papa eloko ekomelaki bango ezalaki bitumba mpe mpasi achaque fis bandaki kolonga lisusu na komba te mm. jefte esika akendaki akomi sikoy kolonga kogane komba na mboko bandekooyo bayambaki ye babengi ye voaya ero <laughs> so, ekomeli bandeko na ye mpasi po bazongisa jefete ekomi na moma moko ami avant bazongisa ye bakomi kopesae bagrade mofrère soki tobandi koluka loa wana tokobengana bajefte na kati ya mboko oyo nayi natuna honorable noël tiani noël tiani na lwi na yo oye nango mamadu ndal oyo bomengaki euro nationale aza nanimamadu ndala ndala ipareaza mpe ndam sénégalas siko tolelaki na mboko poani abundela nani abundelaa nation ko siko azalaki 5in0e pourcent te ndenge toyokaka itoen mofrère azalaki 5an0e pourcent mamadu ndala kobundela mboka oyo ezosenga cent pourcent te po bato oyo bazoboma mboka oyo baza ba cent pourcent

donne au ya bota mine étranger sur asa na posa ko tongana mboka na ifa ko ya tonga avec loi loi ni bo pesa papa na za congolais maman na za congolais ako bota papa na ya aller étranger maman na za congolais sokka ponimbo ka maman na ya ko ya na tanyelo mamadou mamadou o bundeli congo ti a coufi na quatre fois a congo alors tsina aide ba malobi bi lo na zo simba ba poste clé premier ministre président république sdent -bon, sénat nde bakoza baétangejoseph azalaki gouverner na kati ya égypte ayedaki égypte na tem séchérese ma baégyptien bazalaki wana eza na moma moko yokolondako okosuka moto ezopela étranger payabomeli yo yango baoyo batie awa gouverner ya mboko aza ce pourcent naniobila gouverne ya mboko aza nanicenpourcn tangelanga biloko ni asali awa

ba00 porcn hmm. équaere esikanga moko nabotami zambati lelo bato bazali oyo tozobenga lelo balader baader ezanga na ba, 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 onorable moko nazobetele maboko onorable nanino onorable na biso aza ministreyilnd amb pambolesikaa ye nde mto y kotia mwa lière na katiéquar boko bakengo papa eloko te makila eloko te Oh. mais baza ba 100 pou kongo mpo ebonga ezosengaka kozala 100 pourcent te mofrère d oza contre loi mm, loi wana naza contre yango banda lelo tilobi mpe eza lwi ezwa kobanza mboka oyo wana eza insidi léternel eza elobeli na nzambe obsentima na yoloboza profete moko boye ozalaka na moïse katumbi bati moïse katumba ayebi ngai te natikala kokutana naye te bamartin faolo bayebi ngai te nazolo batake congolais naza na bandeko nanga bamama nanga baboti bana na ba pays étranger baza na mposa bazongana bana na bango awa sko yo honorable po osangisa congolais totonga mboka na yo yo ozo ya kopanza ozosaa balui po oyebika interet na wo na lui ezali suka na yngo eza kokwea na ye ces vrai mais baza d député lubaza d ldé onoeatingi pululu azan honorable aza na, oh, na, oh, na province nini oh, na kati ya province nini asali deja nini papa nazotuna yo kasi te etake honorable oyo apesi lwi na province na ye nini asali ava opesa lwi papa ava opesa lwi nakopesa mingi féliitation ya batuoy baza na este so toke na baeste dupays tozomona batu oy baza na baeste bazotonga mas yo honorable bande olobi ozwipouvoir me na milimme na omun oyo bavotelee ba so pe so ni... mm. aza ba na mamba opezlaza ba na selemba a selemba a ombede nzelayatongi nabandaatoniabatoaanda aede dea omedebababnzeapesi oh makanisi naye bango baling yo mwana mm. mboka banda ozwi mboka oyo asali nini na mboka oyodon oh. to permetre nae eza nini babinaionango nanginaexpliqe bango ipe mm. idée nakoko zala na ngo mm. partout kongolei azali tango yes. babandi kobengana étranger mm. bokomi kopimela ye ekosunga mpe kongole oyo aza na bamboka misusu te étranger akokki kovana na ye na kati ya kongo ma mm. bokangiy eloko ndi na koyoba bozwi ya kongo nde ebima libanda te eloko ba bakoki kokanga nde yango wana mm -hmm. soki oza étranger tonga na kongo soklingi omona yango na bapay ba mosusunaza mo na, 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 na mama nanga moko oyo asunga biso na msaa nanzame mm. mama npapa baan aonbma arceeza na kati ya mboka na bango nors bien bazwi lwa mm. ba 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 moko batye baza na balimit na bango moko boye baolandela bozwi na yo motu oy azwi mbongo asali nango nini mbongo eke wapi bon

Merci à tous nos partenaires. Je pense à Mimindou, mais depuis mon ching là-bas. Merci encore une fois à Yaluizomba de Madrid. Merci à Sema Mayasi, femme légitime et agencée Mayasi Forza Italia. Je m'en vais également remercier le vieux Bobo Batombo et maman Lami Bekanto qui séjourne à Kinshasa. Le vieux Batombo Bobo, Gérard Sadam de Manchester. Et pourquoi pas Bishop Edinangama, dans des États-Unis Caroline du Nord. Vous avez vraiment été le prophète Pachibomolo nous a apporté sa pierre d'édifice. C'est-à-dire que, à mon nom, évolution, de évolution, sur le plan politico, je c'est vrai, il y a une vague, il y a une puissance, il y a une puissance. Mais il y a aussi une grande majorité qui s'oppose à Il y a Pessi, sa part, ainsi de l'éternel, qui allons divisé le Congolais, qui renforcé le tribalisme. Et puis, il y Dégâts d'un bokeh. Et l'objectif est de ne pas apporter de euh, mort politique en à Négoulitienne. Il mm. faut se rappeler que -y, dans 2018, il a Canada président de la République. Il <laughs> a eu la l'ambition de DG Mbocao. Oh, Donc, l'objectif a, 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 a insisté sur ça. Nous avons un peu ces chances. Nous avons un peu de place à Boko Banité. Alors, si vous avez besoin de pouvoir. Ah, non, je te dire, tu as un Voilà. Alors, pour la sécurité, Mboca, est-ce que c'est tout le L'arrivée des militaires comme il y des cigares qui par les étrangers, bien qu'il soit interdit de faire des commandes. BEMBA déjà ministère de la Défense. Et que est-ce que BEMBA a accomplir mission Il y a peine à Mboka ou bien il va aussi échouer Il faut quoi Nzamba aussi tous Non, on a problème à BEMBA, non Nzamba le Bel mais

ougandais ayo kosala nini ayoi kotya kimia eza babain so accor ba so wana seke ngambo wana ekomi ya ba ugandais so deja ka oyo bapekisi yo mwana mboko koma te see place wana ezay baétranger ce dangere eza deja moko tala amoni na makambo oyo eza makambo oyo tolobango dej depuis longtemps ke mboko esimbama na maboko ya batu bato oy basimi mboka toluka ndenge nii tokoliberer mboka na biso toya na balwi te acee tan tozobaki élection eza te parraport ba ya bamakambo oyo tozomona oyo ouganda aza nani oyo ay kobotola fadece bat bazokufa ba na batoazotika bana oyo batikali bakoma kuna te ae aai yaboaozmona ngoai en fait, ezali force régionale baye barela pepapa soki oye na katiyandakaga oasana basinyaka kor na mama ndako te très bien e sasibiendi eloko wana eza moko ya koyebisa bato na miso ya molimo yakolebana bango ke okay. guvernemet oyo desen mande eza te mm -hmm. awi ah, oui. na makambo wana nde nzambe alobeli yo na makambo oyo tozomona mande eza pasi asoki tozokende na régime oyo so, so, kaka bongo des mande eza te mm -hmm. oui.

ntango so, zambe alingaka bakongole bazongana kati ya bamboka na bango nazoba te bao babotama ba, ba 50 pourcn bakotikala obe bakoya me ngai natali na bible na ngai namona koma bayisraelite bible ezobaike babimana biloko na bango nyonso seke so, ba, na bana oy babotamaka na kati y égypte lokola bazalaki na makila bayisraelite batikala na kati y gypte te batikala te babima siko nainatuna honorable aveg beaucup de respect noltani message oyo ozopesa euti na makanisi olololamuki obie eza mpe na bible balobi e so ke étranger akodirige mboka te sokiverse nangonabosanibo mm. ete motu oy a explikaki ye na paster wana atakatangaka te makomi malamu te mm. seke so aza na ékritike e te abengami paster mpo batiaki e veste na kravate mai soki ezalaki kaka bible oyo alakisa biso yango par rapport ya kua étranger soki aza na fui ya malamu akokikoya copier ça y idée mais étranger n'a qu'au bas est que 50 pour ça étranger pas du tout hein c'est quoi yo si yo pose à 100 pour ça au règne c'est que moi toi à 50 à zoté non on est à loua mon coma au oezo a rocabola congo donc tout le monde est à diabolique et ça diabolique Peu où tu n'as zambété il y a un congolais à l'étranger tu es capable de y avoir ton galambogana yo oza na droit ya koya na bana na yo oza na drbana nayo bazw ya kotonga znad aanay o eza mabele oyo bakoko na yo bazalaki nzambe apambola bato nyonso to bazolanda ngai mesage naokopesa mpona mabele ya mboka oyo eza boyi letem tobandaki kosambela nzambe na searetrete zambe azolakisa biso trouble moko makasi e nazomona ouble wana ezoya na dka ezoya basoda na basoda bazowelana pe bazobunda basoda namoni basoda na kati ya mboka na biso basiliki mpe batelemi baandi kobeta masasea desote na tuni elobeli na nzambe nzambe ayebisinganayebisa guvernema oyo na ne oyo makambo oy nazolob eza makambo oyo zolingi esalama naena 2023 azwa na okay. mayele ya bonzambe bátambwsa mboka parcee nazamona soulevema ya bamilitare batelemi lokola bazotelemela li... ba, ba luwa moko bapesi bango me balingi yango te Mais les tables à tel, n'a moni babeti, bamasas mais le peuple maquila, ma casse n'a pas de Bon géré bango. Pour bango, koufa. Mais bon, il y a un terrain binote. Zamba Pambo Labino. Numéro de contact. Plus 243 89 227 44 47. Que Dieu vous bénisse. Alors, qui vivra verra. Nous sommes là, mesdames et messieurs. L'homme a parlé, l'homme a prophétisé, l'homme a évangélisé. Je pense que... Chacun de nous a tiré les sonnaies. Donc observez avec le temps. Marambo ya moni, marambo nzambalaki sie, to pesi angotant, tu observez angot. Entre-temps, nous demeurons toujours ensemble, on est fidèle. On est congolais, on est compatriotes, on est patriotes. Que Dieu vous bénisse. Alors, pour plus de contacts, le numéro l'homme de nos affiches au bas de vos écrans. Benga et tout les questions, Benga et busula, Benga et busala de bas, Benga et boy Benga et poser kana il est là, il va vous répondre. Très clairement. Je vous aime beaucoup. Merci à tous les serviteurs de Dieu. Pasteur Doris Mouridja, ministre d'Allemagne. Pasteur Olivier Tabala, depuis London City. Merci à toutes les grandes dames. Maman Sarah Linaouimbi, des États-Unis. Maman Fifi Longo, Londres. Maman Clotilde Bond, le, le plafond des Rennes. Honorable Claudine Louyer qui nous capte religieusement depuis Kinshasa. On est réellement ensemble avec vous. Alors, bye bye et à très bientôt. Merci, l'homme de Dieu. Merci, papa. Voilà, bye à, à amener la vie. Mm. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pe na kombo C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nage. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable à ofelina Jésus est mon papa. Na vous na bino. Pour représenter bino bana obozomona na bili li pe ba difficulté n'ango. nabandaki mosala oyo oh, safere longtemps ya kobokola bana selon ansi du l éternel mai badificulité eza mingi dificulité ya loye parceke tozofutela epuis difficulté, difficulté ya ofutela bana minervale mpo tosi tobandaki topesaki avance maitikali ndambo azobanga kebana oyo bakata klase bakomanango na nsuka te sepousela dieu mami ocar na lancé message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na ze na rampo ngaba ndambo victoire ndambo limete epuis ndambo leta yapesi ngai mpona bandekolangai nyonso bakongolais boyobi baréalité nini toopase na yango na mboka soki ngai simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na nsidi